Bakolo bake bo prier mpo na pays, ngai nako prier pays te, soki esala nga mabe nakotya ngo kutuka kanda. Oh. Parce que ko prier mpo na pays te. Yoka nga très bien. D'accord. Ngai nako prier mpo na makambo etali ngai esimba. Soki na likambo etali pays nakoloba Nzambe sunga nde bato bapesaka misala. Nzambe touche mitema na bango bafuta biso bien. Nakotia pays na mabondeli, pays esali nga nini? Question mboka eza na bitumba. Oyo batimbela Congo eza mabe. Selo bango bakenda bangola bakenda bapoto esimba te esimba. Oyo mpe bamona clair kaka batikala libe libela. Pays moko te kopesa esengo soki yo moko olukelo ndenge okopesa vie forme te. Vraiment. Tya na motu. Nga na kenda Kingabwa nakoti na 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 Izamu mpo nakota me mama nalobi ya salite ya modèle oyo ba te population eza kuna ezofuta mai na courant bana ba camion nzela oyo ya leta mama tolobaka ko yana bilo mosusu fo tosala yango na ekengo mama. Mais salite oza kuta mpe kapa na biso mo population te, biso mo tokobwaka basalite. Leta aza lokola papa oyo ateki mwana akokaka ye te. Bapapa kala basimbaka bafimbu bazemi ya bibambe eyaka te. Bapapa kala biso totangaki te, toyaki bazoba, mais soki ozobeta balo omoni ye fo tika balo tokosa kosimbaka kaye. Elamba ebombaka nango nzoto, oui, mais kokotaka na bilamba cher na nzoto te, bapesa valeur soki entrée eza ebalani te. Kotiaka nanu nzoto ye nde akozala noti liwa. Nakotika mutakala boseka mpo omoni mutakala, mais soki nakomi ntongo nga nde naza yokanga oyo baku numero 1 boye na nzoto bocoli, me nzoto nde bimiselo mbongo lati ye bilamba mboko olesa ye bien. Makambo na oloba soki bakalki napesaka bonegligeaka nzoto, so akomi kopesa 100 franc, so obandi kaka kokóma na 100 franc, obandi kobosana kolia ntongo ti mpo okoka nzala te, botambusi nzoto mosika zwelo mbongo, obandi kosala badepense, bato babengo prêtre moliesi nzoto te. Meme tala nga nazala na makambo oyo yango mona nga na vivaka lokola patron baluba. Eya na makambo mosusu oyebaka dignité eleki bomengo. Soki oyoki nga nakola nakomi na mabe na kikuku, mais soki otali place nazalaka na bimi oyebi te moto aza eya na moto mosusu azotala te. Oyo eza condition ya vie, ana baprojet moko soki esimbi akolongwa a awa ezali yokanga. Eya na mobali mosusu azotala azomela lolo lotoko te, oyo aza moto ya lotoko te, aomela mpo na kanda ya vie, mais soki omoni ana baprojet alobi mpe elandaka esprit eza mutu alandaka nzoto, nzoto elandaka esprit, esprit nde azwaka baide nsima komande nzoto. Nga okomona ngai 6 mois place nga nafanda ba 6 mois na bangaba bayina ne ota place nazobima mai ya kalamu ozokatisa bafarata, mais navanda nye nzoto nde eye wana mpo na condition, mais esprit ezalaki positif yokanga. Des big salutations à toutes les personnes qui sont branchées en ce net moment en train de suivre la dite émission sur votre chaîne Bolinara Mingi Flair Monde HD TV. Ya mwana mboka Dembo Wembo Babi Mwasa Mandefu depuis Paris. Des big salutations na bao nyonso Bolinara Bertelan Tumba de loin et de près. Na bao nyonso bo s'abonner massivement la chaîne. Au fait na bao nyonso bo s'abonner et le devoir est très simple, il suffit simplement de vous abonner massivement, d'activer la cloche de notification pour que vous puissiez recevoir toutes les actualités. Ouais, les bon la chaîne. Bien, un grand merci à mon réalisateur Doulier Takabir, toujours derrière la caméra, pour que nous puissions avoir des images impeccables. Un grand merci à toutes les personnes au Rosa pour soutenir Bertelan. Un grand merci aussi à Namido Wakalababi. Rendez-vous le 7 juin Kalaminité, ba Golois Bosoba parce que Kalaminité un conseil à faire Gola Babi. Je ne suis pas seule sur ces plateaux comme d'habitude dans mes soeurs et Méladino ba invité de marque. Nous je suis ici, ici pour vous. Pasteur John, avec lui on va essayer une fois de parler. Ma camion soit le Bilarabiso ba conseil côté abiso ma bébé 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 vraiment. Doulia Takabu, tu peux m'aider que je puisse prendre bel et bien mon invité qui est Pasteur John. Boni papa. Alors makasi. Kala. Tito Zai. Mboka kitoko hein. Très par la grâce moni soki olobi mboka kitoko, mboka nyonso ezalaka kitoko. Mboka eza na makambo enyokolaka mpe bato misusu bamona yango mabe. Mokili eza ndenge Nzambe asalela totosa oyo ye moko kolo mokili aloba tosala te. Toya na boboto ya monoko, mais kote baaction topimi na baninga bazwa, mais tokosaki bango nde basala biso tozala wa wana. Wana nazoyebela bango baza badirigeant oyo bazwaka charge ya population na TV, mais na vérité basalaka te. So oza comprendre. D'accord. Bien, yango soki olobi ndenge nini, soki kote nange ezokende bien, na koloba eza bien. So na wangani un ngai nazomona seke napesi Nzambe foti comme si na ndima oyo azosalelanga te. Yango moni chaque jour soki olamuki, numéro 1 napesi yo conseil. Soki olamuki na ntongo, quelque soit nzala na kozanga bilamba kolata, oyo nalalaka place ya mabe, mais soki olamuki ntongo, maladi eza te, nzoto normal, lobaka toujours merci Seigneur. Okomprendre nga? Vraiment. Valeur ya pema, tomona yango pete soki ozangi, comme si oyini nyonso. Tuna bato baleka mbongo, bazosouffrir, bana malade, bakei na mbongo na bapoto, mais ezosila te. Vraiment. Soki ozo comprendre, Tozokende. Soki obandi kokota makambo na oloba nde okomona ke tokendaka kokota na baplace oyo eza bafutilité ya vie. Oh, pasteur John, qui est très fort, hein? Nake très fort te. Naolobela makambo oyo namoni, comme si moto nyonso okuta na ye. Soki likambo na ngai nake na ntongo esimbi te, ona napesa mutu baloba nde opesi nga mbote, Mbote, eh. ona oloba te merci, naza bien. Naza bien n'est pas dit ke mpo nalie te. Kolia eza ngambo na kobikela nga lipa. Parce que ntongo lokola nalamuki, fo nayebisa oke naza bien, Bien. mpo santi ke moninga aza bien. Ebele baza na Kisasa, soki aza na nzala, aza na makambo moko ezosimba te, soki makolo kote moko mosika ndenge nini, onga mpenza moyen te. Surtout malobo ebimaka mingi na bato, tomonaka bango bakie losambo mpe bazopesaka Nzambe defeti, comme si asalaka na bango te. Eloko te. Yoka kuro nde place bato basambelaka te, bamonaka biso bachrétien pa pamba. Ah, vraiment. Yo moko bilelalela, sikoyo nakoya na église na bino nde ndenge nini? Nini abomi cop. Yoka makambo na aloba. Mwana mayele, ata balambi te, abetelaka lisolo ya nzala mpo bavoisin te, moko bakosoni kokóma nga ngambo. Nayebi te so ozo comprendre. Ah, ok, bien, non. Mama, yokanga très bien. Mwasi kuta ke libala, mobali oyo balingani aza famille na ye te. Mobali azonyokola ye, me andimi akotela mobali na makambo etali ye te. Oh. Alali na mai, alo bazokosa baningaki ye pondo esilaki na butu, mai nabombela bino eza te. Aka akufa na nzala. Oh. Nga nazolobela yo koma nana koyoka mate yoyo eh. Mateya bien. Mama, nga azalaka na nga clair. Nga nakomi na lere oyo nazobomba makambo na ngai nyonso, moto asunga nga nza Nzambe. Oh, mais bato basunga. Nalingi si kobeta bato ya mokili makambo te, bakende oseka nga pa pamba. Nazoba polele. Mais Nzambe mpe asunga bato à travers. Mama, Nzambe asungaka biso nyonso. Yoka makambo naloba. Oyo akolaka na famille atalisaka nzala mpa baleki te, ndako kokota de désordre. Oh, tika boye, pasteur. Ozoyoka te? Eh. Papa abetelaka bana masolo ke kote na wuti esimbi te, tala ti butu bana bazalaka te, bapanzana kondire bombe ekwe ekwei. Ozoseka, tala, yoka nanu awa, ozolanda? Naolanda. Bana bapanza lokola bombe ekwe. Nga nazolobela yo, nayeba famille moko, tozalaka bavoisin. Papa na bango nde ayebi kobomba bana te. Bana nati bakima ndako, eza faute ya bana te. Maloba papa mabe, yo oye na mbongo ya biloko te, kosa bana ke tokolamba na butu mpo babima te, bazela butu. Butu. Yoka, na ba 15 heures nde bomoni ya kutu kote na wuti esimbi te. Awa nayebi te so tokokóma na butu nde ndenge nini. Ntango mwana koyoka bakosa na ndako, Aza te. vraimen kende kotala bavoisin, abima, kende koluka lipe, kobima wapi? Maloba mingi bopanza bana bakende bangola bawapi, euta na bi na bino. Oboyi kokende kovoyage, bana bavoyage, bakende bamboka. Voyage na selon ndenge olingi. Nga nakende Angola na esengo na nga te. Eloko ekimisanga na Angola, pasi na nzala. Nga natimbelaka Kisasa, nabotama awa, comme si bayeba onde baange babosanaki faki nabima nde na Angola, naye kobima awa brusque. Koma nakokoma na 30 ans, nalukaka mini fa lokola mwana moke abandi fisi sika. Ah, vraiment. Oh, 30 ans na poto, okomi na katikati ya vie, bakomi obengo mu mutu. Eza conjoncture ya mboka. Conjoncture te. Mama, landa ngai awa. Ok, bien, olanda. Nga alobaka makambo ya pete, nakoselaka vi makambo te. Mpo mokona kokende okende nga moko, bawanga na vi bakosela, batonda me bakende na nzala, bakufa, bapesa bango foti na su na suka. Oh. Nga soki nalie te, ata oza bokilo, oyebaki na mobala mwana bino, me nga nde omoni ngai awa nalie te. Nga alobaka polele, okobomba nini? Mpe mwa valeur pe Mama, te. na valeur ya nini? Valeur, mama, eta oyo nga azalaka clair. Eh. Eh, tala, landela baliwa ebele eza nango famille angani te. Yo moko zoba, obombi likambo, okufi mba mbangu. Yo ozobomba makambo etali kotonda. Oh. Saka na elamba, akosaka na kotonda te. Kotonda eza budget vie. Soko olie toki bokilo na lie te. Nga tala, ngai ye oyo akoyoka nga, nazalaka na ngai noir sur blanc. Nga naza bamateya oyo te oyo basimba yo kweya te. Mutu telema place oza, toye na église salon, Nzambe ndenge abengi bi biso. Moto na appel. Bakoloba ke boprier mpo na pays. Ngai nakoprier le pays te. Soki esalanga mabe, nakotyango kutuka kanda. Oh. Parce que koprier mpona pays te. Yokanga très bien. D'accord. Ngai nakoprier mpona makambo etali ngai esimba. So na likambo etali pays, nakoloba Nzambe sunga nde bato bapesaka misala. Nzambe etouche mitema na bango, bafuta biso bien. Nakotia pays na mabondeli. Pays esali nga nini? Kasi mboka eza na bitumba. Oyo batimbela Kongo eza mabe. Selo bango bakenda bangola, bakenda bapoto, esimba te, esimba. Oyo mpe bamona clair, batikala libe libela. Pays moko te kopesa esengo soki yo moko olukeli ndenge kopesa vie forme te. Vraiment. Tia na motu. D'accord. Pasteur John, Kabila na Goma, hein? Totalaki information. Ah mama, wana etali ngai te, wana etali ngai te. Eh, mpona bolamu na biso. Nayebisaka mama, bolama wana nyonso te, yokanga bien. Kolobaka makambo oyo te liboso même ya prière na yo. D'accord. Yokanga très bien. Kumisaka malamu oyo omoni. Mutu moko mpe akoka aza te, aza na malamu na ye na mabe na ye. Yokanga, sikoyo toza na place oyo tootana malamu moke te, tootaka intérêt. Bato ebele bazolela bino, bolekana me bosalani nini? Mama, tolobaka polele ko. Yokanga na aloba. D'accord. Pourquoi batalelaka oyo aye sika koleka oyo azalaki kala? Ta ayebaki, mais soki ayebaki eloko mpenza te. C'est ça. Soki okutele mibali mibale, yokanga très bien, soki omoni oza mibali mibale, ozopona moko, bala. Kobalaka oyo ya liboso te, mpo ozalaki na omonaki mafanga. Pourquoi olingi ya nsima? Seke elingi ya nsima aleki ya liboso. Oh, conseil gratuit, eh. Soki ozalaki na oyo ya liboso malamu, nde olingi ya mibale te. Soki omoni bako mibale, boya ya liboso, olingi ya nsima, mpo ya liboso abandaki no me manœuvre. Yeba calcul, mama e. Azalaki no abali. Nazoloba na yo polele, soki oyoki nga. Mama, yokanga très bien. D'accord. Kotonde ya liboso soki ekangi libumu, soso nsima soki aye babombaka na ndako, ozela ozwa nzala bongo da odame. Soki omoni biloko ya liboso oli, okosi kondima lokola otondi ya mibale oyo osilisi, seki ya liboso otondisaki yo te. Makambo na aloba, naloba makambo ya mike. Simple. Tala, omoni pays, kotiaka elikya na pays te, kokobongela. Tiaki elikya na Nzambe apesi yo pema. Siko mosala ozosala, sala ngo na esengo. Mpe soki epesi 100 franc, bomba ngo na ekengi, ota ndenge lobi kofuta. Soki oyoki nga, conseil gratuit, ndenge nazali awa, natanga natanga te, kokóma motu na vie eza ngai. Ngai nde nakopia nga forme. Yoka nga, nakozala na mbongo ya bibamba, bopesi nga valeur ndire nazwaka mpo nayebi calcul ya kobomba. Nakozala na oyo ya mingi, soki natya yango na buzoba, bomona nga lokola nazwaka te, nzoka nalingi perte ebe ebele. Wana calcul. Un oyo azalaka na souci akóma na rond point un, acalculelaka makambo mosusu, akokóma mena nakomi te, nangi nakende ngiringiri te, motu nakende otala ye kopa nayebi te, nazwa moto jamais. Soki nazwi moto, nakosala perte ya 5000. Soki nakuti kopa nge esimbi te, 5000 eke pamba kolia poke ekomi nga ngambo. Il faut nakende maleme malembe, nakota nzela kati oyo ayebi nga ta koseka, nzoka namemi mbongo me naboko futa ticket mpo nayebi na danger kozongela te. Calcul ya vie. Totalaka calcul te, ka bamoto. Nazolobela yo yango. Omoni biloko ebomisa même na bafoyer. Libala ezali kala, tala, libala kala ezalaki ata obali mwasi atanga te, soki ye libala koya na bacritère oyo vie ezalaka. Mobali oyo nayokele mawa, mbongo na ye tolana ekenge, bisengasenga, tobomba mpo tokolisa bana. Lelo libala, soki oki okende koprouver famille, mobali okuti ye na piaka, moto osengi bambongo ndino pompe. Mama, ozomonake mobali akendaka mosala moko na 2 ans, alataka cravate te, elakisiki azalaka bilukaluka. Babi mibala. Défenseur abunganaka na ekipe te. Babi bayokela mobali mawa te te, pasteur. Défenseur okobunga ye te, azalaka na barouge na bacarton jaune mpo aleka kobuka. Soki omoni ngai nazotema na bacarton jaune na barouge, seke nazalaka na taki te, nazalaka nde na nsima, nga na défenseur. Yoka makambo na aloba. Lelo ekomi kaka soki okoya libala, oyebi ke mobali asalaka te, mais okoti na makelemba moko ekoleka mobali na kilo, kutu salaire na ye eza na se. Te, kokendaka boye na mobali te. Mama, yokanga très bien, naza clair awa. Mibali ebele bakomi koboya kolinga babala mpo na makambo oyo. Na mibala bazoba oyo baweleli koluka basali de fête babala, mais baza na budget avenir ya libala te. Zala na mo esika ovandaka, aza na mombongo kopesa mwasi ateka. Mwasi soki azoteka, kozala lese bambongo azomona eza ko amoni mobali ya mibale. Wana osololi. Naza clair awa. Ndako mwasi atekaka, bana bayoka nzala mingi te. Kotikaka mobali ngambo te, lokola okinelaki ye moko amema ngai ye. Akinela. Mama, mibale ebele ya Kisasa bamema bacharge oyo, basi bakima, azokosa simbi me nzoka amemi te. Nga na lela na ebembe oyo ya biso moko, bakinelanga charge, kolela ezalaki soyo matanga te, me ya pasi elelelelele. Pasta ya pasi ya mbongo bimisa. Kolela oyo ya ndeko, omonaka ozolela ya ndeko, mais so bakinelo charge ezalaka. Elongo ebembe komi ya ngande pa pasi. Seke bosimba bongo kolela ndeko ezo ezonga. Nazolobela polele soko oyoki nga. Pays oyo soki osakani ekokei na yo. Nga banda nayebaki vie na nga eza dependre na nga. Ya na makambo mosusu na koleka frontière te soki nga mwana kateli nga ndelo te. D'accord. Ah. Hein. Yoka makambo ya frontière. Tokende. Kozaka biyamba yamba te lokola garde abengana ba défenseur atala bale munduki ekoya maka makasi. Mama. Eh. Yoka kuro. Zaka garde soki bare bale fo akangela ba défenseur botiki eleka po mpo na nini gangelaka bano batiki fufu ebeba mpo mpasi ya koluka ezalaki mindo mindondo. Yoka ku nazolobela yo kolingaka te bana basisi osakana moko azwi fufu bamingminga beta yango cangi bana na bakoka lokola baloreya bakomona mpasi ya vite nyonso ayo bakoyiba soki okomi pia piaka. Tala bamama bamema bana na bosomi bana nde bazongela bango retour bakoma lokola bapiège ya bamama. Nazolobela polele soki oza na mwana to ozozwa tozwa te lakisaka coup dur nalinga komeka to komeka te mpo eza da danger. Pekisaka mwana makambo mosusu te kolingaka facilité te soki nakabelaki yo oyo eza mikolo nyonso tu te mbongo ozomona ezalaka pa pasi soki oyo opesi biloko balamba ti elekaka mene esengo te ata okuti bana na lix betela bango masolo manzela oyo eleka ya pasi mpo batema balobake te tosakanaka me mama amonaka pasi soki otiki bana ke bakendaka na bisengo mpo omona tala naza wa naza clair ennemi ya vie ekouta na nga moko vraiment ma sœur nazoba no polele. Namona bato baza na ma place baliaka lipa mais andimi atambola aluka métier oyo akosekama mais epesa ya avenir afungola nzela par rapport ya awa ndako amoni maboko la kolanda. Aliaka bien aza na famille ya ndeko na poto mabengaka bango rare okuti na bakope moko ndira azanga ndeko azokende kotatone bango bazwaka nasengaka bango bazoyela wapi nga mpe na me nameka. Parce que lelo bana omona mwana 17 ans na bana misato bana mibale kasi te kokosa mama so oyo aliaka bien te mpa na bango masolo to ya libanda etali kaka midi fafa tika nzoto bana baye ebele ebele na kisasa eza bana baye na programme te bana olola atindaka kotala ta atanga te aza na bamaîtrise asantika na kokoma motu lobi bana lelo baye kilikili ozomona mwana aza mama bazali na programme te nalobi na yo mama Dembo Wembo namonaka bango na batriomphal na bakote ya ISP ozomona bana moko mama nalobi yango bana yango oya soki 800 ya mike mike ba 3 ans 3 ans 3 ans mais bafourmi bazo batambo mama basalaka ata ba ONG ebele barécupéré. ONG nini ya Kongo ezali mama kotanga kutu ONG te ba ONG ya lokuto basalaka mpo bango basenga moko bakosi mindele kozwa foto bakongoli bana 4 bazwi saki ya loso bapanzi afilme bango lelo kokende na poto bapesi ye moko ekota soki bandako bana yango bazotelenga ti lelo na nzela kende otala bana nde batoyi na banzela. Kongo eza na motema mabe te mama nalobi na yo nazanga kaka koloba na Kongo na lifelo kota ata lifelo. Ah pasteur kuna tozika moto ti nalobi ozozika me na bacritère ya bien batie bacaro heure moko oziki batie ventilateur mpo komi mokili okoyo asalaki bino bozozika mazopesa mpe mwa bino mwa mais awa te nga nake na Kingabwa nakoti na Isamu mpo nakota me mama nalobi ya saleté ya modèle oyo te population eza kuna ezofuta mai na courant baa na bacamion nzela oyo ya leta mama tolobaka ko yana bilo mosusu fo tosala yango na ekengo mama. Mais saleté oza kuta mpe kapa na biso mo population te biso mo tokobwaka basalite. Leta aza lokola papa oyo ateti mwana akokaka ye te. Bapapa kala basimbaka bafimbu bazema ya bibambe eyaka te. Bapapa kala biso totangaki te toyaki bazoba mais soki ozobeta balomoni ye fo tika baloke kosa kosimbaka kaye mpo papa monaki azotanga nzoka movema yokanga très bien. Lelo oyo pays ekoma oyo ekoya eya badirigeant bakoma kokende koyiba mbongo bakipasu pays te bakotinda asala mosala ayibi talaka moto azosomba ndako ya 10 étage mais balabala azobima na libulu abeta kara mbongo azozwa na leta mais soki azwi ayibi bakangaka mpe bango te soki ayibi awa bachange sous poste population bima lokola bana oyo bazanga tata na mama tozoviva lokola betike tala na bakompagnie oyo nyonso kongola kosala bakopanza soki ya libanais na bende bati batiki tala bamama batekaka mapa mibali bakufa basoda batika na bambongo moko balesa bana basoda so bamoni bapa bapanzi soda oyo apanzi kende otala place alalaka ndenge avanda okokamwa maloba mokonzi soki ayoki na 5 dola nde batiaki na nsima jip akomi te teti or bazokosa na ye moko bapolisier oyo natalaka bango mpe nasekaka leta nini aza na babiso ekende esika mabulu ba DCC ekotaka ba DCC to na bamoto bofinga bango pamba bango nde balingi pays soki konome baministre na badepute bonoma ata bata moto na bata DCC po baza na souci ya kokende kokota place oyo bazaka population baya mokonzi akendaka kuna. Maloba président bayokaka yango te. Nalobela oyo nakamwaka na Afrique, président nde azalaka na maloba kilo. Na Afrique eza makambo ya babiro ya Sénat te. Soki président olingami te na baleta kaka baninga na yo, chambre, soki babengaka na chambre nini wana oyo basaka, soki o Sénat, chambre basse, soki bayokani, bazolia mbongo ya mopaya. Mama, Congolais aza na, mama, RDC eza na batraître koleka Judas. Yo mite bitumba Rwanda na bango, Barwandais baloba eza biso te, bino na bino. Ennemi ya Congo eza kaka Congolais te. Nalobi na yo, moni mboka oyo bokompane nga te. Congo même mokolo ya suka ekosamba na suka. Tika boye, pasteur John. Tala, okondima no nga te. Mama, tala, nga alobaka makambo mabe na nga nde vérité. Tosamba na suka. Nazoba no polele. Satan akanga Kongo te. Aa na masumu na oyo ayebi banda uta nango lola asalaka oyo tokóma nango, eza expérience ya koyeba mingi na motema mabe ya kopimela baninga. Koma yo kofanda, yokanga, tala Kisasa bien. Soki otambola, osentir ke baembouteillage oyo eya nango population te. Point faible ya l'État, ayebi ko banzela oyo ya kala sundola, ya sika asali te, ya kala tika. Tokomokangama na bakwe moko boye kaka poids lourd na boulevard. Mais soki okende babarumbu, bakameleka su te. Oyo toyebaka, mama, nazobetela masolo. Kende, tala, tolobaka likambo eza kende banzela ya rope, omata ko bacampus na nzela oyo ya cité ya Baruti, okolela. Banzela ezala. Or souci ya leta ezalaka population alali. Babandi mosala ba 22 heures, 5 heures bazobongisa. Leta aza lokola mama oyo akengelaka bana te. Olali, azotala nani alali, babome ngungi. Frère, leta aza lokola papa. Tala mindele, mindele basimbaki koleka biso, me babongisa poto. Ya biso ezaka kindoki, akanga moninga. Eya kindoki te, motema mabe. Yokanga, tala bango, soki bakoti, bakoka kosala malamu mpona population te, mais mpona salaire na bango, na réunion bamatisaka. Talaka basodo bakengelaka bango, so biki batya bango ata 500 dollar, bango na bango basilikaka. Mais mbongo mutu moko amemaka ata ba 100 million, ba 200 million, bakela yango mawa te. Okotala moto ayibi ore, bakanga nde bango na bango bayokanaka. So bazwi, abatike a awa. Tokomi lokola bajoueur, bango lokola bayeba français, batanga, baleka liboso, bamoni na bato batanga te. Oh pardon, kokende na monde, bato batanga te nde bakokela bango mawa na bato batanga. Oyo atangi akomaka na mayele moko lokola moto aotambola na Nzambe. Pasteur nyonso azalaka na makambo lokola asisa classe, mpo azobangaka likambo eza lisumu, eza péché. Oyo atanga mingi amonaka kwa makambo tu kaka leta kokanga nga ngai boye. Mais ah, soki otangi, okomi nde mama na zoba. Moto atangako basumu mama na zoba ndeni, pasteur John? Basi oyo bazokimaka biso na bana nde bazobimaka bamakodi ya likolo ya nzala. Eza biso te, biso tozoforce. Eza ndeke paye ekomisi biso boye. Papa nini akomi koya na lipa, moni mwana abombi lipa, ondire mwana ayeba te. So bapesi poste na pays, olingaka ozala na poste? Ngai nalingaka poste moko te. Ngai esango na ngai, makambo nalobaka, bayoka, basalela esimba. Babukibuki banzela nyonso na mwana akomaki na kitambo na mwe nde bapanzi. Nasepeli mpo Kongo ezongi normal, mais basali mabe mpo balongoli bato. Ifale baprévenir bango. Tala bino moko uko botekeli bango, bobuki bango. Ifale mpo boteka biloko ya leta. Tala, kende na bapoto ya leta, ata banda 1800 ti lelo atekaka te. Mais na Congo, biloko ya leta ekoma ya balibanais. Kende kotala Onatra, ekufa kaka boye sans motif. Nana boma Onatra, eyebanaka te. Tala Onatra ekoma ya bato misusu. Soki otali bakompagnie ezalaka ya leta, mama na aloba osa kufra te, elalalala. Otuna, Kongo ezokende wapi? Bachef du quartier bakenda wapi? Oyo bando bapesa barapport bakenda? Taka na saut de mouton, tomata boye, mama na libulu likolo ya saut de mouton. Kimbuta aloba deyake mboko ekobonga lisumu te, abeta biso de appris. Nalobi makambo nalobaka awa, nabimaka mabe. Natali koteyaka bino aleluya, Yesu azokoya, eza lokwa esimba te. Okolinga Nzambe soki mpasi eleki na nzoto, kopengwa na eske na kote ya koluka. Toluka nanu formule ya nzoto ezonga normal mpo Nzambe akota su na mitema kitoko. Kolinga Nzambe eza asala biso na bato basambelaka te, balingaka Nzambe. Mais modèle tozokende, baninga baa na pante ekomi. Soki oza na mbongo malonga to kokolisa bana bien te, bana mingi bazomona kwa bapapa na bango na bamama bayini bango. Or te, papa azoforce na mama, mekozi okomi mokie, akobwaka yo to oza mwana na ye. Mais ndenge ozokanisela mama eza su bongo te. Mama, leta azokosa ye mpe azolesa bino mabe. Bakosi ye, ye mpe ake boye. Mwana mayele, soki omoni kle te, nsima nzelaki kima. Oh. Nani balukaka ye su na bachaine nationale? Mwana nini omwana abungi baluki ye? Mwana papa kuta akomi soko okimi odecharge ye. Eh, lokola charge. Lokola akimi seke akomi maye mayele. Mwana akomi majeur. Mwana akomi mayele. Pasteur Jean ba conseil ezobeta ebele na poto ayo kokotita spectacle mona arena Adidas. Mama nazala na bilo yokanga très bien. Nyonso koloba eza nango besoin tala wana namona yango ba futilité. Yokanga très bien futilité. Bobeti conseil bozwi nini? Toke malembe epesi nde esengo na moto asalaki eh, spectacle eh. oyo bayoki bayoki na esengo nini hmm. mama okanga clair lingaka intérêt za général hmm. kolingaka te esai na yo ezala ebele ya baninga bazala nango mikie hmm. meme na feti nani tokozwa ezala na susi lokola kolo feti kolo feti abimisaka 4000 dollars mais sani na ye kaka 2 dollars isufi kaka ke balieli yo bameleli yo alalaka na esengo abimisi 4000 me moko ameli kaka koka aleka biloko moko mosili mibale nayoki sango eke na fete alali na esengo mpe azotuna fete na nge ezalaki deja atiki osalisaki fete omoni fete koma papa ya boye obimisi mbongo ebele molia moke bapeti basisi nyo nyonso lokoza bapapa lokola nga oh. Donc yo so yo bimisaka ebele bapeti ngai te ngai nde kolo mbongo fo natonda va bino bozwa ngai nasala do mpo na bino yo oyo nalinga kuta esani ya mwana ekokana ya papa akoma komanke yo mingi bitinda akoma mwana po fufu na ebalani yayo mesure ezala monene ya mwana moke mwana fo azala na mwana inane fo azala na bula boye ekateli mwana akomi na ba 5 ans bulu moko na rotation oyo akomi na 6 ans de rouleau suka wana sikoyo papa nga papa ezalaka 8 rouleau ah! 8 rouleau na eza 3 ya tongo 2 avant nalala 3 etikali nakoki kolia yango na ntongo to nasundoli bino to sani ya papa ezalaka lokola deuxième frigo be deuxième armoire eh, moto asimba te so papa apesi maloba te moto naolobela yo makambo oyo naoloba polele so oyoki nga mm, olingi mobali avalorize yo sani na ye kotela yango lokola likambo mosusu mm. kolingaka ata bana batusha yango te loba ye moko loba te epesa bango balia okoremarke mobali wana ndolia bisika mosusu te abike mwasi aservira nga bien ke bana mibali oyo bazalaka na soni alingi mwasi maza koyebisa baverité te me libala eza na bana mm. mibali wana batoyi na kisasa tala ebele mm. mobali atondaka te atikalaka na esengo ndenge mwasi bazalaka na maabokilo bakumisaka nde balambelaka ye omoni loboko na ngai ya mwana ngai mm. lobani mama loboko eza kitoko motie nde buli mo moko yo ozondimaka olambi bien ezokufela na motema lokola kapwepa alati maske abimisaka 30 mili maliaka mili wiso ndele malewa ke bana baleki ebele bana mpe bazwa mpe parti abangaka famille ya mwasi lokola likambo lokola famille ya mwasi bebi français akanisaka bango tunde baza ba université hmm. keba na mabokilo alobaka français mobali alingi mwana bango soki otanga to ndobanga bango mi mingi mwa likambo moke kaka yaya ibabaki ngo mama ça suffit ça suffit e eh, abangi kola likolo ya français eh, akondi ye ngai te hmm. Polele polele batie witi wana likwa mesa ngai nayebisi yo ngai nazalaka na ngai clair naza hmm. ngai kutu fete ya famille ya mwasi so babengi taka na fete ya famille ya mwasi batiaka marie te babandaka na ngai bayebi ke motoki yeyo D'où les Yarta Kabir, mon caméraman. Voilà. nalobela polele o oh, maître eh. yango moi banda natimbelaki kosakanaka na vi te komela yo hmm. nalinga su maseki te ngai asakana ngai na makambo mosusu hmm. ngai makambo na banda polele hmm. oyebi naloba na polele yoka omoni nzoto akomisaka motu ntongo soki opesi ye raison kolia elamba ebombaka nango nzoto wi me kokotisaka na bilamba chere na nzoto te bapesa yo valeur soki entre eza ebalani te kotiaka nanu nzoto ye nde akozala noti liwa nakotika mutakala boseka mpo omoni mutakala mais soki nakomi ntongo nga nde naza eh. yokanga oyo baku numero 1 mm. boye na nzoto bocoli me nzoto nde abimiseli yo mbongo olati ye bilamba mboko olesa ye bien oh. Makambo na oloba soki bakalki napesaka bonegligeaka nzoto so akomi kopesa 100 franc so obandi kaka kokóma na 100 franc obandi kobosana kolia ntongo ti mpo okoka nzala te botambusi nzoto mosika azweli mbongo hmm. obandi kosala badepense bato bapengo pretre moliesi nzoto te meme tala ngai nazalaka na makambo oyo te yango moi ngai na vivaka lokola patron baluba oh. Oh. Ata omoni ngai na cravate na tongo fufu masangu na pondu elalaki. Yo ndenge moko na mukuna. Eh. Oyo ngai na biso polele. Nga asaka jeune atita. Eh. Nga ti afo tiela nga fanaki otano mapa ngo nga moko. Eh. Et puis mapa ti na nga nalingaka ya pepele te wana ozokosa nga. Eh. Mapa na nga fo olalisa eloko malobi ekoma ki kilo. Wana osentir ke pe moko te fo tiango ata 4. Kotya mateka te mpo nasengi yango te ekomisanga lokola mongongo kosikosi mai nakosola bien Ezala tiango te. nde mingi mwa mwamba mpo ezala kilo ebomba libu libumu Ebomba sudu makasi. mwamba soki ekangi libumu nzala na nge koya retard wana santi ke ntina nge efu efuti Wala oleka mama oti butu. naolobela yo Ah. Yoka makambo oyo. Osolola. Soki oza na mwasi, yebisaka ye boye. Oza mwasi na nga, kote kolia, yoka nga. Kosakanaka na sani na biloko na nga te, nalingi te ata ata olambi te sani na nga namona voisin simba ngo amema. Biloko wana eza bikilo esisaka mobali valeur na mapango. Ebele ya basi soki bamankaka ndako na bino a partir oyebi kopesa privilège na ba na ba locataire koleka epa na yo. Kopo mobali amelaka mai ata eza na prix bosomba 300 300 ata bana voisin babeta yango bale dada soki ezalaka mobali na yo basimbaka te comme intouchable mpe eza ya pa ya papa wana tya na motu sani mobali alelaka te toboka ezanga couleur yokanga lokola eza ya papa basimba yango mpe apamba te motu te kosimba e wana sani ya papa soki aye nga na kozwa nga ngambo nalobi na yo yoka biloko oso okomi na yango okozala na ndako ya kikuku bato bakiti ya kitoko bakobango makasi ayebi korespecte liba libala eloko ezangi bino mobali mosusu akobaya eloko apartir na ndenge aye afandi azomona buzoba ozosala ozosise valeur sa oloba yana makambo soki osala na baninga mobali na pembeni ye nde asambwe Oh, vraiment. okondima nonga te Tokende bien. alobelo osolola. makambo soki oyoki nga ma sœur, je te dis avec amour, eya na makambo mosusu fo oyebaka dignité eleki bomengo. Vraiment. Soki oyoki nga nakola nakomi na mabe na kikuku, mais soki otali place nazalaka na bimi oyebi te moto aza awa. Eya na moto mosusu azotala te oyo eza condition ya vie, ana baprojet moko soki esimbi akolongwa a awa awa. Ezali yoka nga, eya na mobali mosusu azotala azomela lolo lotoko te, oyo aza moto ya lotoko te, aomela mpo na kanda ya vie, mais soki omoni ana baprojet alobi mpe elandaka esprit eza mutu alandaka nzoto, nzoto elandaka esprit, esprit nde azwaka baide nsima komande nzoto. Nga okomona nga 6 mois place nga nafanda ba 6 mois na bangaba bayina ne ota place nazobima mai ya kalamu ozokatisa bafarata, mais navanda nye nzoto nde eye wana mpo na condition, mais esprit ezalaki positif. Yokanga esprit ndenge ezalaka ke te lelo tolobi te na kolongwa papa nzoto elanda esprit na longwa ku kuna eloko esalaka biso oyo ozomona soki obangi edomine yo. C'est ça, pasteur John. Wana mozomama basolo. Soki ozo comprendre, bakiti eza kuna, yebisa bakiti eza kuna, apesa bango. Olandi nga très bien, mama oyo naolobela, oyokanga pardon. Soki okende église, yeba koprier losambo tozosalaka mikolo nyonso, tokokende makambo etali kolo mokili te. Kolo mokili akoya kolatisa nga pantalon te na naazaki mokolo nani ayoki mama nalobi e zala moto soki osala likambo scientifique oyo eza ya nga, oyo ya Nzambe, oyo ya famille, oyo ya biso nyonso, oyo mpe etali mpe pays. Nga makambo mosusu nataka te, oyo eza pays te, oyo eza nde nga zoba. Zoba ngai. Alobaka polele. Nasali buzoba to yango mama efuti. Ngai naboyi kobima, navandi ntongo ti pokwa, nzala eye na bando kosela lokola namonaki soki nde naleki na TV alobi makambo ya pays nde omoni ye bango nde baboma mboka ta nde tozosouffrir wana eza bango te, nga nde zoba. Zoba. Ngai nakobima nake kopi na nga oyo nakomona nakozwa nakosepela nao nazwaka te mpo bakonzi bapesa bato bazomonela biso mi misu mbongo efai nazwa dini ola koma bafuti nga 15 mille me nanyokomi mi mingi seke pays nde eza mabe, bapesi bango privilège bamonela biso mbongo yango. Soki nazwi nakomema ngo na busoba te mpo kanda pays nyokolinga nga nde naosouffrir, fo nazonga nasala dépense ata ya ba 5 mille 10 mille nabo nabomba. Soki oza na mwasi, yebisaka mwasi te nabongi nanu te, nalingi yo okosaka na mbongo me mpo na mikolo to wana ekenge kende malembe. Libala eza dialogue. Yebisaka madame 50 to nalakisi eza ya libela te e ya feti te, sala boye toteka oyo ngai nakokoka. Soki okoka te, pesanga na bomba oyo te, tya na carte. Olingaka mpe bacarte kobombaka na banini te mpo bakoma okima. Vraiment. Babimisi balégende spirituelle ya bapasteur, yo bimi te. Yaya. Nazozonga eloko na oloba. Ba polémique ya makambo olingi oyo nango wana eyaka mpa na nga te. Nga wana eza mpa na nga, eza bafutilité. Nga naza na raison oyo nini ezosenga na baninga na nga bacongolais bazwa kimia. Place nazalaka, soko tolia pete eza nini tokosala mpo motu nyonso ase sentir ke ayaki. Échec eza ya motu nyonso. Buzobe ekomela biso tantôt, pasi ya vie. Bafinga nga moyibi, ndumba, tantôt kalikila nzela ere nalekaki wana ede ezalaki te. So nasalaki makambo wana te nde nakomi lelo te. Conscience ya motu nyonso eyaka. Motu tunga nayiba, ata nayebisi ye boye te, so navandi na regretaka oyo etinda nga nayiba pa pasi. Batiali mosusu nazwaka na bima na bango, naboya kofuta mbongo. Ezali ngai te, mposa eyaki mpo nakoli, me nazangaki mbongo yango, nazwaki nyongo na bo kofuta. Bopasa nyongo ti ya bachel. Mais azali da client na ngai, mama. Mais mboko eza mabe, banyongo ntina bachel. Oui, nga kota niveau. Nga kota banyongo uelema. Keke esisa banyongo yango ti. Nalobi na yo, omoni mokindi ezali ya mama, yokanga très bien. D'accord. Tala, nga nakomaki komela bachembre moko. So omoni nga opike crise, nga na bavie na nga ti lelo bazali oyo bakobeta histoire na nga. Nga soki na bakinga mwana bakwela chambre pene ezobima na boye, mama, bazordre te. Bachembre pende ya lotoko ba 500 bani oyo toyomela ngo na milangi mo boye, bavere ya milangi ekatana mpe epesini babombone wana. Sikoyo nazangi mbongo ya bar, suzuki nalangwa kolanga mosusu ezalaki ya lisanga, kolanga mosusu ya makambo ya vie. Yana makambo mosusu moyo s'exprime eza te, osala soni. Age ekoli na makambo oyo ebalani te mpo na batema bia drink, mpo soki oza na drink ozoleka ata bafingi okoyoka te. Mais soki oza normal, kobela sosi omona okufi no noki. Nde biloko toyebaka te. Yeba ngo na vie, omata okita, mama, ya na banzela mosusu okoleka, okosambwa, nsima epesi bonheur. Oboyi ekale yo makambo mosusu. Soki oyoki famille olandi, okwei na échec, mais babombi yo mala malamu. Mosusu okei na échec, baseki, mais na soki efuti kito kitoko. Yoka kuna oloba mobali moko azwi na litoi aventure, atioma liboso zemi, akimi. Okuta ya mibale zemi, akimi, otika na de bana. Okebi te, mosusu ekomaka ntina 3 fami. Ntango bakotala zoba ye yeyo na kowayawaya wana, Nzambe so ntango kotala bakosikosi ye, mais aza sincère, mais abimi na échec liboso ya bato. Akoki kotindela mobali moko tanto aboti na yo te, mais ndenge alingi bana na yo na yo koleka kuto babotiaki yo bana. Parce que wana osololi bien. Nazolobela yo, okoki kokama kutu bao babala mabala malongo, komi kosunga bango na tike, bakomi kotindela bana congé, mais bana mibala no normal. Yo kutu mobala bibamba aye kolinga bana no kolinga mozosala su bato nor. Mama, nayebi bakuro oyo epeye. Ata école mo ya bakuro. Mama, napiaka bakuro mpo ebaka evandaka nye na vie ya mutu. Nga soki omoni mutu akokemba taki azopema, fanda nye mpa na nga bi ekɔtaka même na prolongation. Tomona baligue des champions na tiro bino bamema coupe, basepelaka lokola bato batiaki bino na match. Yango moni vie ya mutu, soki aza vanda nye teni ekosa o te na place ya kolala na commune. Français ekosa o te mpo na beloba français te. Biso bao français ya bibamba kaka ya wina no. Lelo tozali bilo mosusu tokɔta kokamwe. Nalobela yo, mutu mosu ayebi français, mais bisika ngai nakɔtaka, ye moto ya français akɔti te. Kaka na lingala epesi nga nzela. Oyeba mama, Nzambe kuta atya nzoto eza na bafrai moko afe tu. Mama, zolo oyo ozomona, zolo, zolo aza lokola thermomètre ya kolia. Tolekaka na nzela, nga naleka na baba biloko mosusu balama ya lopango mosusu, namoni biloko te. Solo kaka nayoki nga bie oyo ela elala baochauffe. Pourquoi solo efundi me ya ngai te? Namoni te sans esone mabe. Mama, eza na so mosu esoni, oyoki oyebi te makoso pende ezobela kala mingi te. Moto aza pembeni aki me naleka na ngai na balabala. Mais babiso oyoki solo mpe mingi, okozo mpe kindoki mpe na biloko. Nalobi na yo, nakutani nango, oleka no maleme malembe, oyoki mpenza solo, makoso elingi ebe ebela basala baki ata ntango oleki bando obeta yango calcul boro na kwanga to na badi ezalaka da danger ya yo te. Mosusu mpo oyoki okangi solo, fo solo nakosi zolo efunda fa monoko etu etuta. Nzambe atielaka biso bapérimètre, yokanga yango. Na ti oloba awa, ma sœur, napesa conseil sérieux. Omoni nyonso omwana na TV eza baactualité, tokoboya te mpo eza ya Congo, mais paro ngai nazokanisa nde eza part ya biso ebele. Toyaka na kao eza na majorité ya bato balekaka na TV na komba population, mais ntango bazwaka solution bawanganaka po population. Population ozomona nini esaka tokoma ntango mawa Nzambe. Otali bana mosusu nde bazoleka na bana, ofingi bana te, papa alingi mwana ye, motali modele azwaka ebalani te. Yango mwana tomoni mutu na lipapa ekata, nazokende abambi bambi, akomi liboma te. Charge aza nango, soki alongi kaka 4000 ya lipapa, ndako ekoti fa faillite. Mama, nalobela yo, nga nasala 6 ans. Nazwaka bisi te na Kisasa. Oh. Okendaka kaka makolo. Mais makolo eza premier moteur. Pasteur John, yo oza na limete awa makolo tingi okoka. Yo abingi ngai akenda ti bambinza aller retour na ipe. Mpe ya mokolo moko te. Kwa calcul mabe ti. Calcul mabe te, eza projet ya kobomba ngai nakoma mutu. Soki olingi okoma mutu na vie, yina yo, lukela yo mpo pimela yo. Wana vérité. D'accord. Yana bambongo mosusu nazwa na 11 heures mais naboko lia na 12 heures. Mais nzala ya makasi. So nale na 12 heures nabima ministre, 17 heures so nazangi na kotelengana. Namemi nzala lokola na penalty. Ti 17 heures 30. Yoka makambo. Ngai nasalela yango. Ngai nabima na ba 1000 francs nakoti malamu na ngai nasomba natali mpe soki oza mbongo moke okoti malamu kotemaka liboso te a moto ya mibale tanga nde batyeli moto ya liboso otanga nde batyeleli ye naningisi kaka motu na baluki eba oyo naluka eza awa te otyele moke ngai okosa obaluka na yo na bongo yango loso obe futi ngai naza claire nakokende mpe na konti oyo na lopangu na banda ota bilongi ya bato baolambalamba mponaka bilongi baka lokoso te ngai soki okote kolamba naponaka bana balobaka français mpo basengaka na so na soni nga mpe nasala pasta john akopembele eloko na baluki nakozwa moto ya maa viki ya maa cucu te hmm. ya loba lingala mingi nasala loso kosenga na mai bazomekameka bokaboyi na ye hmm. ye te osengi bango makala nga nabelisa ba biloko mosusu boye biloko nano ebeli bien te me makala esili moto oh. il faut liango sikoyo na convection ese ekomaki kobela elekisaka mpe libumu te hmm. ebila bongo elekisa libumu te oza na convaincu hmm. ese ebartre yo bino bokwaka mayanga na mibale mosusu aza na mbongo te na maloba kaka mibale boye moko komi eya bongo te mosusu fo mwana mbo mbongo hmm. nga mpe nabelisaka nga mpe naloso na ngai soki biloko mosusu avebela ngai nabomaka moto baloso ezalaka soki ebandi kotoka hmm. kolingi ebela te soki ebeli kozonga moke ekomi moko moko hmm. tika ngo na potopoto mamoko boma moto na mai pu ebima ebele oko osangisi na mosaka wana ozalisa babuibui tuputupu tuputupu tupu siko balo na lutu eh. eh, wana nasa motema ebeli luka mafuta mbila ata moke esopa wana nazoba na yo eh. koliaka mpe afa bato ebele na lopangu te bakosengo mingi liaka na suka nga nayele bamapa mosusu 12 me na melango na 19 heures ah. da bato balia na bo ba 22 heures ezalaka eh, lupango ya bato ebele soki olingi osimba basengaka na koseka me bakataka ya so ya solo nalinga eloko wana te wana ngai naboyaka po trajet na ngai nauti nango ozalaki te kote na sambwe na yango yo olingi okutaka na bone te te nakoti mapa nzela yale nga nalobaka polele nakabaka soki eza soki eza te nakabaka te eh. nga aza clair meme kolo mokili aya aponaka pourquoi kolo mokili awumela mingi te atali soki awumeli na mawa wana kobongisa biso motema sa tosambela hmm. azonga na ye Pasteur John basignali soki tokomi na suka ya émission congolais retenir nini par rapport ya congolais retenir boye hmm. makambo etali pays tolinga mboka na biso makambo etali vie yo no konte na yo hmm. vie soki oza mwana moke konte ya papa aya na yo na mama hmm. mama akotalaka pays te talaka mosala okosala kobomba bana na bokola linga nzambe apesi yo pema ata ole na ntongo te kumisaka nzambe eloba nzambe me merci hmm. eloko naninga yango oyo na yina moto oyo alamuki na courage mais opesa nzambe faute mpo alali nzala kolala nzala eza yo ya molimo te elamba ngai na kolata nzambe akotinda ngai nalata te keto na priaka mm. siko biloko bozosala yango na eglise yango bato bazomonaka baeglise pamba mm. frere akouta na ntongo alamuki asali priere abengani bengani kende kolanda baninga na kompani ya boye akofanda akangi maboko kana bako jesus alalala te bima kende koluka yango bapaye bamonelaka biso likolo yango mpe baofrande mama nazoloba polele ah. zala mobali soki oti kosambela kende cope mm. bible elobi na ekomikitisa nde okomata mm. na misala ya soni soni nde nzambe akopambola oma omata kozala mosambeli ya lofundu te mm. mama ngai nayebi bango tala soki goigoi soki abandi kosambela alukaka te omona motuna ebimisaka baposo lokola balo esili mopepe omona elongi na ebendani mbanga ekiti soki aseki mino eleki elongi na ebele frère viki okomi boye obeli ye akweyaki bonzambe eleki na kasi ngai azali so ngai aza so na ntombo epanzi boye okotanga wa 17 omapea nde mosisa awa ekita ekende wana kosambelaka te nasambela me goigoi te naye kofanda ngai bi non pourquoi naotanga bible kaka na coin na verifie bible na kati naye kokuta o celui qui ne travaille pas ne mange pas nga verse yeyo eh. Celui qui ne travaille pas ne mange pas. Nakangami mpenza wana mpo ngai nakangami kaka na omoni biso bagoigoi tokangama kaka na verse oyo Nzambe ye moko alesa bandeke ofele, bongo ngai moto kosundola ngai nde nini? Wana verse bagoigoi ata azopie na butu kaka yo olesaka bandeke, bongo ngai soki prière maafiki nza nzala na frère tonton. Balingi likambo oyo olesa bandeke ofele, bongo nga mwana na yo nsima komo otanga ba janvier, omoni janvier te na février mwana mantimba mpe akangaki motema alongi ngai te. Celui qui travaille. Ngai nde celui, ngai nde natala kaka place oyo baba: celui qui ne travaille pas ne mange pas. Ah, wana kangi tobi mobimba kwi, mais nyonso elobi yeyo. Émission esili pa. Maître nabimi wana sotanga na mie foroka atikanga yo tanga na Bible: celui qui ne travaille pas. Wana kendaka kwata ngai te, ngai aza bafai na bino ya petepete te oyo aza kotyela mabula ya fufu mpo asukolaka maboko ale bando osala baprière akochasse kondira amoni milimo na fufu. Na chasse ye nabenga ndi obengai nani yo sa prière malembo kobenga bato mosusu baya fufu esili awa nafungola yo. Ngai azalaka so teka badi fa to prie, fa to prie na nsima ngo na boye po maboko na bino bokotya na pembe esa nayeba wana tyaka na Nzambe batela biso yo nata nani akoyawa olingi otite ozala na avance o maître. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin de l'émission de Pastor John. Pastor John. Nzambe apambola na labi noti for chaîne na biso. Flairmont HD TV. Bosabone, bolike na nsima tozalaki na ye moko. Doule Yarta Kabir. Doule. Doule wume na nsima yo moko mpe Bertumba. Tala bachallenger to bazalaki awa na bi bolike, bosabone, tolia pete eza pende ya biso nyonso. Dieu fait grâce à qui il veut. Tout le moto aovivre oza ya Nzambe. Décortiquer place oza po pesa vie raison. Luka oyeba poste nini oyela po beta match à l'aise ti soki ozala kito kitoko neti ngai natala poste na ngai de défense. Ngai naa na nsima mama français eyela ngai te, kotanga eyela ngai te, nokiluka nini nataki nsima to codinaka soki eye codine biso ye. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette grande émission. Merci à Pasteur John pour votre disponibilité. Babi, merci d'avoir nous émission. Babi, tout c'est caca ya pamba parce que ça toli vraiment ya pété. Oyo azui part na ye moto na moto azwa part na ye. Dembo oyo toujours pour la chaîne oyo azo soutenir biso, notre DG. Un grand merci à toi, un grand merci au celui de qui était derrière la caméra. Quant à moi, Bertrand Toumba, je vous quitte. On se retrouve prochainement, même chaîne avec un nouveau numéro. Bye bye bye.